Voilà. Bonjour, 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 la grande famille de Mama BBC. Bah, bonjour na bino, bah, bonsoir. Esika ezwameli bino partout dans le monde, j'espère que non, vous allez bien. Biso pe, par la grâce, naloba toujours que non, la grâce de notre Dieu nous suffit. Bah, bon dimanche, bah, bon dimanche na bino nyonso, famille libota, lempo ishu, bah, bonjour, bah, shalom na bino. J'espère que non, vous allez bien. Kimia eza na bino na bandako na bino, hein? Le 29 déjà ezalaki lobi. J'espère que non, ça va. Attention, ça va. Hey, tala drapeau. Hey, bandeko bayokaka mpenza ma BBC, eh? Ma BBC, bino bato bokouta bamboka mosika, boya na badrapeau. Tomoni mpe drapeau ya France, bakoyoka goût. Voilà, naokota live kala te, la grande famille, naokota live kala te, comme ça bobenga, tosolola. Alors ba bon dimanche lisusu. Merci na bandeko nyonso oyo badéranger nga lelo. Naza na église, phone kuna nabosanaki kutu kokanga connexion, phone elingi epasuka. Bandeko na ngai, naosala live, naopema moke, naosala live lelo. Alors soki omoni na ye kosala mwa émission oyo, nakotisa yango rapide rapide, eza mpo nini? Bafélicitation nano na famille libota, bafélicitation parce que we made it, we made it, c'est-à-dire que non, nous avons gagné. Baréussir mpenza, baréussir, baréussir, franchement baréussir, rien à dire, rien à dire. Bandeko, toyoki mitema, toleli na spectacle wana, toleli. Tomoni Davina ntango abimi, Nikita, Linda ntango babimi. O oh, nga nalelaki, Nzambe na ngai, nani alelaki lokola nga? E Yesu e! Franchement, Poutine, elle est à féliciter. Poutine na biso, elle est à féliciter. Franchement, Poutine, elle est à féliciter. Bandeko, blague à part, blague à part, franchement namoni mpe Ursile Peshanga, Black Line Mobutu, moto atika mpe hydroquinone na défaut, mama Bapesha Lover. Namoni na page na ye, na banani na ye ya réseaux sociaux nyonso, banetwork na ye nyonso, apublier mpona koféliciter ndeko na ye, mpona koféliciter Poutine, leki na ye, mpona spectacle kitoko oyo bato batalaki. Tozalaki ebele en ligne, laisse tomber. Alors tolobaki que non, tokokanga le 29. Après kokanga le 29, tozokanga réseaux sociaux. Bato ya makasi batya kaka date, esa bien. Et lorsque bozotia date, boyeba mpe que non, il faut koliesa bato. Yes, ntango bozotia date, boyeba mpe que non, bainvité na bino, baplace ya VIP, économie, il faut balia, bamela. C'est-à-dire que non, makambo ya sérieux ebandi. Aimez la vidéo, bopartager, la grande famille, bo aimer, bopartager. Tomonaki mpe frère na biso, brada na biso Deo, ndenge ayembaki nzembo na ye ya oyo ezalaka chanson fétiche ya famille libota nyonso. Donc chanson fétiche ya kosakana te. Toyebi te soki Poutine ntango ayoka nzembo wana, abengi ndeko na ye, abengi brada, abengi frère na ye Deo, ayokobake non, pesanga nzembo wana oyo. Ye moko mpe Deo azalaka reconnaissant ya koloba que non, soki napesaka Belvi nzembo wana te, mbele nzembo wana ebetami te, nde bato bayebi yango te, elinga ozala nango kaka na soubassement. Chance mpe mpo atiaki yango na atiaki yango droit d'auteur te. Yango bomonaka biso mpe tobetaka betaka yango. Biso famille libota, tozala na bafaveur wana. Totie, naza na émission boye, natie nano nzembo parce que eza na droit d'auteur te. Soki ezalaki na droit d'auteur, tolingaki totia yango te. Oyo ye moko mpe aloba ya koloba que non, nzembo wana natia yango droit d'auteur te, napesa yango Bellevie. C'est-à-dire que non, nzembo wana nazwa makambo ebele kaka na nsima. Depuis Bellevie azwa nzembo wana, nazwa makambo ebele, baouverture, nalia bambongo na nsima mbongo wana, na nsima nzembo wana epa Bellevie. Alors invité surprise na biso mpe ezalaki mpe Deo, kolo nzembo ya chanson fétiche na biso oyo na salle kutu babato babandaki koyemba yango. Alors c'est-à-dire que non, ezalaki bien, rien à dire. Bato oyo bakocritiquer na mama BBC kuna bazoloba molili, est ce que vraiment bino bozo raisonner? Famille libota, bobenga nga te mpona koloba kuna balobi, bobenga nga te mpona koloba no kuna balobi. Bango bakoloba kaka, basi bapoli. Eza mpe kozanga soni soki baobima mpona koya koloba, eza kozanga soni. Nalobaki yango kutu na émission na nga moko na ntongo, nalobi ye: bandeko, bomoni nga soki nazalaki epa bavoisin na événement oyo ya le 25, nakobima te, nakobatama, nazali ata ba 2 semaines nde nabimi na ye susu na nkombo ya Belleville. Mpo depuis tobandaki kosala promotion ya événement ya le 29, baluki bacalculs ndenge nyonso ya koperturber, ya kokotisa bato na badistraction. Lokola diable azalaka mpe rusé, asali nini? Ye amemi liwa ya papa Richard. Me balobi eloko nyonso ezala na ebandeli, ezala mpe na suka nango. Mbula ebetaka mpe esilaka. Balingi bakotisa bato na distraction moko ya moke wana na liwa papa Richard. E totelemi, basuki wana te. Bomonaki ndenge babandaki kosala bapropagande na bango, bomonaki balobi oyo, oh, tout ce qu'il fallait baloba na négativité na bango. Etikali mikolo ya kotanga, baye lisusu mpona koloba ke non. Bandeko, tosala tautologie te, torappeler kaka bato, parce que lelo nazwi mwa appel ya bato 5 6 ma BBC kuna balobi boye. Bandeko, ata bino moko, ngai nalobaki ke non, bakoloba. Bino bokanisi ke non, bakovanda kimia? Bon, pardon, bakovanda kimia? Bakovanda kimia te, bakovanda kimia te. Bango bakoloba kaka molili ya. Logiquement parlant, lorsque spectacle ebandaki kotambola ndenge ezotambola nde bongo, soki lumière, si s'agit baza na besoin ya lumière, il faut lumière. Normalement, ata ntango tokɔtaka na baciné, ezalaka bongo. Il faut tobanda lisusu koya korelater eloko wana nyonso. Bandeko, famille libota, bopesa mpe biso kimia ko. Bino bos'attendre, bino boyebi kaka ke non, biso togagner. Bos'attendre ke non, bayini bakoya mpo na négativité. Alors bokumba bango te, bokumba bango te. Awa kutu nayeli kutu nayo likambo kutu même pas ya nani, ya nani, ya showbuzz ya le 29, je crois. Bomoni titre na nga, famille libota, bomoni mpe photo ya miniature. Eza likambo ya oyo 5e 50e femme qui inspire, oyo tomonaki bandeko babandi kosalela yango makelele, parce que Silauka azalaki encore, mama Loketo azalaki mpe nominé, balobaka bongo na nominé, hein? Azalaki mpe choisi, hein? Parmi ces femmes là, 50 femmes oyo qui inspirent. Mais attendez d'abord, Poutine mpe azalaki ti, azalaki mpe nominé ti, bobenga yango bongo, eh? Nominé, ye mpe azalaki choisi parmi les 50 femmes, ye mpe azalaki choisi. Pour votre information, Poutine mpe azalaki choisi na parmi ba 50 femmes wana. Mais malheureusement, ye akendaki kozwa trophée te, atindaki Sylvie oyo aza secrétaire na ye. Via programme oyo azalaki nango ya le 29, elle était trop prise. Il fallait alandela makambo kote oyo bato bazolamba, kote oyo il fallait na salle, il fallait alandela nyonso. Boyebi mosala oyo yo moko nde ozose produire, il faut telema wana. Alors asalaki nini? Atindaki Sylvie. Sylvie akendaki kozwela ye trophée. Pour votre information, Sylvie kutu balekani balabala, balekani na rayon na nani, na mama Loketo. Mama Loketo kutu atelemaki. Donc après Sylvie ezalaki, après Bellevie ezalaki mama Loketo. Ere babandaki kobenga bango, bakeki kozwa batrophée, parce que ntango Sylvie akiti, baye kobenga nani? Mama Loketo. Na kobenga mama Loketo, Sylvie azoya, mama Loketo mpe azoya. Mama Loketo atelemi mopanzi mpo Sylvie aleka. Ye akanisaki yango asali yango, mais apesi respect na Sylvie, secrétaire abela. Botala image. Pardon. Mama. Mama Sila Bisali. Il faut tomona mpe Bisalu awa. Bisalu Mobanda. comme femme, c'est pas facile. Et ça, je te dis ça à mes fans, celles que j'appelle les Abakouk, les du monde. Elles sont toujours là pour leur maman si je suis là. Voilà, merci. Je crois la grande famille bomoni bomoni Sylvie asalataki robe à vert. Ye alati robe ya vert, balekani na nzela parce que Poutine azalaki nde na temps te. Poutine azalaki na temps te. Alors il fallait toya tolobela yango mpe, il fallait toya tolobela ya koloba que non, elle était aussi parmi ba 50 femmes wana. Parce que bino bomona yango on dirait magie moko boye, bomona yango on dirait soki nini. I don't know really, I don't know. Hein? I don't know. Bo aimer la grande famille, bo partager. Na olinga na zoomer bien awa awa. Po na chela bino. Bo, bo nini pardon la grande famille. Bo aimer, bo partager. Bo aimer, bo partager la grande famille, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Bo aimer, bo partager. Je crois bomoni vidéo na tieli bino. Donc eza ba makelele mosusu eza ya koloba te. Eza ba makelele, eza ba biloko mosusu eza koya kosalela yango makelele te, pardon. Eza ya kosalela yango makelele te. Eza ya koya kosalela yango makelele te, ba biloko mosusu. Ba biloko mosusu bosilama. Ba biloko mosusu il faut kosilama franchement. Bozela natiela bino video bien lisusu bomona. Mpo naye kosala publicité ya moto mosusu awa te, ngai naza na mpo na Poutine. Aimez la vidéo, bo partager la grande famille. Ngai naza wana mpo na Poutine. Eza te ke no trophée soki mpe ndenge nini la grande famille. Okebi mpe te soki tobi tolandela. Asaki nayi kopesa mbongo kuna. Parce que ye aza compétente te ndenge aza wana. Eh! Okebi te basignalaki baloki kaka keno botya mpe ye tour oyo bake kaka kolelela kolela kuna parce que bango nde makambo na bango. Parce que ngai namonaka eloko ya inspiraka bato te si longtemps que no afingaka bato, eh, bato na ye bafingaka bato. Ba, je sais pas. Non, toloba kaka. Toloba kaka. Est-ce que vraiment communauté penza tango basalaki pe choix yango ba choisissaki bato batalaki bien? Soki réseaux sociaux ezoningana na côté ba artistes, lelo ba artistes bazofingama, lelo ba respect eza na ba artistes te, c'est cette dame. Siko lorsque bobenga ye bolobi soit disant femme qui inspire, a inspiré nini? Mafinga. Mwasi mobimba oyo azoloba ke non, ngai nakoki kobunda, nakoki koswana na stade mobimba. Elle inspire. Eza inspiration te, aza na inspiration te. Soki olandeli likambo oyo bandeko, asa akendaki kuna subasima, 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 ake ko plaider. Ake ko plaider, vu que non Mupesha aleka place oyo, nani Bellevue pe aleka lisusu, awa lisusu aleki lisusu. Sikoyo alingi pe kaka aleka na ba ligne ya bandeko nayo balekaki wana, azanga kimia. Azanga kimia. Azanga kimia. Congo tout est possible. Nde likambo yango tokotala film na biso oyo tokotala ya nani, ya nani oyo bozela nanu. Méritocratie. Méritocratie ka nde tolobaki yango wana. Eza déjà na mot ya vérité na kati. Po ye ndenge aza na nga namonaka azalaka incompétente mwa mwasi wana. Nga penza nde nalobi. Azo mériter kozala femme, azo inspirer batu te. Mutu nanu azo finga, mutu nanu azo allowed bafinga papa Elombe. Ovandi kimia. Eloko mosusu mpe eshokaki ngai, la grande famille, namonaki epai ya Silauka. Silauka azala lisusu mwana papa Elombe te, parce que toyebi asala nani, toyebi que non, papa Elombe moto abandaki kokende kozwaka ye epai na bango, soit disant que non, papa Elombe baza na relation soki na ndeko na ya mobali, eloko mo quelque chose comme ça. Oyo biso nde toyebi, moto amema ye na théâtre eza papa Elombe. Mais à ma grande surprise, bandeko, mokili eza mabe, eh? À ma grande surprise, toboyi te, babodo nyonso wana baza bacomédien, baza mikolo na art et voilà. Mais à ma grande surprise, soki ezalaki anniversaire ya Bodo, azoba mon papa, monani boye, yo ndo forme nga. Ah bon, eza lisusu Elombe te, bozela, bozolanda. Donc comme pour dire que non, naoyeba te, moto atie division na kati ya art, moto amemi bainsulte na kati ya art, moto azominimize bato na kati ya art, mais bobengi ye femme qui inspire. Ngai elekeli nga franchement. Yango wana Poutine mpenza atindaki ne kaka secrétaire na ye. Pardon, mbati, tolanda, bolanda. Hein, mon papa, le roi de la scène. Félicitations pour 25 ans d'existence d'Africar. Longue vie Africar, beau vent en vous. Papa, c'est ta fille, Sila Bissal que tu as formée. Je suis là. Hein? Ta fille que tu as formée. Bolanda. Je suis là, papa. Ta fille que tu as formée. Je présente mes voeux pour toi. Tu sais que je t'aime beaucoup et que Dieu te garde très très longtemps pour nous parce que vous êtes une bénédiction pour moi. Merci beaucoup, papa. Joyeux anniversaire Africa. Bolandi, ta fille que tu avais formée, Masia. D'existence d'Africa. Longue vie Africa, beau vent en vous. Bolanda. Papa, c'est ta fille, Sila Bissal que tu as formée. Je suis là. Hein? Ta fille. Sila Bisalu que tu as formée. Toboyi te, toboyi te. Poutini mpe akobenga Bodo papa, akobenga bapapa elo, bapapa Masumu papa et voilà. Mais nani aforma yo? Parce que yo outa na groupe Simba, mais ye alobi que non, c'est ta fille que tu avais formée. Niveau ya ingratitude sikoyo ngai elekelanga ntango namoni balobi que non, mwana mwasi oyo aza parmi 50 femmes qui inspire. Pardon, mbati. En vous, papa, c'est ta fille, Sila Bissal que tu as formée. Je suis là. Hein? Ta fille que tu as formée. Je suis là, papa. Ainsiste yango mpona koloba que non, ta fille que tu as formée. Bandeko, soki ezalaki likambo ya motu mosusu awa, balingaki basomba yango ya kosomba. Sikoyo il faut mpe korappeler, papa na eza nde Elombe ti. Sikoyo la femme qui inspire oyo aye komema division, oyo aye kofingisa bato sur les réseaux sociaux, abemi division na kati ya art na pire esprit kaka. Eza te que non, soki mpe ndenge nini, hein? Choix oyo, tour oyo basalaki yango mabe ya kotia mwana mwasi oyo. Nalobi yango, nalobi yango, balandaka réseaux sociaux te, balandaka réseau. Soki olomoni boye, soubassement eza, soubassement eza. Comment se fait-il que non, nga mama BBC na ye nazofinga bacomédien, nazofinga peut-être bacollègue nyonso ya Bellevie, nazofinga likolo nango? Sikoyo Bellevie azosala théâtre, ye abwaki mama BBC. Soki booluka ngai, nga kutu na oloba te, tata mwasi BBC aza wana. Est-ce na nga moko kutu mama BBC na osepela nanga eloko wana te? C'est-à-dire que non, azo appuye nga na buzoba. Non, bato bazwa kofinga butu lokola moi, oye oconfirme bango na film, opesi bango bavaleur na bango, soit disant yo obundaka te, eboye boye, eboye boye. Nga natuni nanu, nini yango ainspire? Nini yango? Toke epai nanu, tozongaka, tosololaka pembe. Ainspire nini à part carrière na ye kokɔta na YouTube oyo abebisi makambo ebele na réseaux sociaux, abebisi valeur artiste, atie division na kati ya bato, afingisi bato, après bobengi ye femme qui inspire? Yango wana Kongo na biso ekobongaka te, Kongo na biso ebongaka te, Kongo na biso ekobongaka te. Moto aza azo remplir même pas, aza même pas compétent ou compétente likolo peut-être ya soubassement, aliesi bino, bopesi ye bavaleur wana. Bolakisi mokili verite que non, elle inspire, or eza nango bongo te. Ainspire nini? Neti nga nde naza boye, nayebi kutu ate eloko moko te oyo ye mama Silauka oyo, soki mama Loketo asali nini ainspire bato. Toke epai tozonga, naolobaka verite. Bellevue aussi azalaki wana, azalaki mpe choisi na kati ya parmi ces femmes là, parmi ces 50 femmes, mais akendaki na ye te. Atindaki sie nani na eseki na ye, vu que ye azalaki très occupé. Botala, bomona Sylvie ye wana. Pardon. Mama Sila. Mama Sila Bisalu. Bomoni Sylvie, moto akendaki kozwela nani Bellevue. Tosali yango mpe makelele te, tosali yango mpe makelele te, lokola biso toza bapanzi sango nde toye toloba ti lokola tozalaki na événement. Naboyaki koembrouiller mokili, naboyaki kochacha biloko. Alors j'ai dit le 29 eleka nano avant nabanda na nga bapolémique na ngai awa, avant naya na vérité, mpo ngai nayaka nde na vérité, naoloba vérité ti la grande famille. Sylvie akendaki kozwela mare, akendaki kozwela Poutine. Sylvie akendaki kozwela Poutine. Aimez, partager, la grande famille. Ah, makambo ya malonga ebandi. Bokomela biso bafilms, boéduquer nation na bino. Bato bopesaka bato batrophée oyo, botalaka mpe bato bopesaka batrophée, est ce que baza na banani ya mérite? Moi, je ne pense pas. Awa sikoyo na miniti oyo totie déjà nini yango wana, nani, showbuzz. Bolingi boya koloba showbuzz, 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 yango wana. Bavoisin, boyebela, showbuzz etondi. Boyokaki, eh? Showbuzz etondaki. Botika moto osala mosala na ye. Bandeko, nayebi te. Vous savez, père ya bapeti alobi franchement, parce que ye atalaki événement lelo. Ntango ngai nazokende église, natikaki ye azotala événement ya showbuzz. Atikali asi asimbi liboko na litama, asimbi loboko na litama. Bandeko, père ya bapeti, nayokeli na mawa na bi e Poutine, ozwi esprit ya mobali na nga boye ndenge nini? Alobi: ah, mais nde bato oyo gouvernement, il faut soutenir te. Atuni nga, alobi: nani asponsorisaki ngai? Bi mutu te. Donc asali makambo nini na bapropre fond na ye. Abi ya solo? Nga bi oui. Donc ndenge kaka obande kobelela belela bato basomba babillet, tout et tout et tout, ngai bi asali makambo nde ye moko. Alobi: non, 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 non. Boyebi ke non, eloko wana kaka spectacle oyo basali wana ya baouvrier nde ezwaki esprit ya père ya bapeti. Alobi très émotionné moko. Donc nalobi: ah, akomi. Alobi: non, spectacle oyo, c'est un message na mboka na biso, c'est un message na bakonzi ya mboka, c'est un message na bacompagnie, c'est un message na bato oyo bazalaka peut-être na bato ya misala, bayebi kopesa bato ya misala valeur na bango te. Yoka Poutine alobi ke non, oyo eza air, je dois rentrer à la maison, parce que il faut ke otika bana na ye na aéroport, bakende Poto, en oubliant ke no, baouvrier wana nde baosala ke no compagnie na yo ezwa mbongo. Sans bango, ocontinue osala mosala te. Yango bomona nga mama BBC, nayaka awa, nalobaka: bandeko, bomoni nga au grand jamais, artiste tout oyo atournaka epa Bellevie, o ke non, na ye ata naza na matière na ye, na osala te na ndenge ya mabe te. Soki eza matière moko normal, oui. Matière ya impolitesse ya kwa kofinga artiste, na osala yango te. Naosala yango te. Pourquoi Naosala yango te? Parce que nayebi ke non, Poutine ndenge aza wana na Bellevue Télévision, akokoma film, akotravaille, akojouer film wana ye moko te. Comme pour dire que non, elle aura besoin ya bacollègue na ye mpo vision na ye wana ya film akomi wana elata nzoto. Il faut baartiste mosusu baza pembeni na ye. Yango bomona yanga napesaka baartiste tout oyo bazalaka bajouaka epa Bellevue barespect na bango e natombolaka na nga bango, parce que yango bomonaka mpe soki film esi na ba toujours merci na bacomédien nyonso oyo baasistaki na film, oyo baparticipaki na film ya Bellevue, parce que sans bango Bellevue mpe alingaki aboutir na nani na ye te, na vision na ye te. Yango bomona na respectaka bacomédien wana. Eza lokola bato mosusu te. Boyebi ke no, mama bino aza na besoin ya bato wana, mais bozofingele bato wana, boécarte ye na bato wana. Après, voyez-moi ça, tokende ndenge moko na spectacle oyo euti banani bajouaki baniniaki. C'est un message, c'est un message fort. Bino bato wana botravaille na bato, bozozwa bato bandeko mosusu na valeur te. Oza na moto ya mosala na ndako, ozoyeba valeur ya moto ya mosala parce que aza moto ya mosala. Sikoyo yo oza moto ya makasi, sala mosala oyo na kati ya ndako yo moko te. Moto ya mosala aza moumbu te. Ou encore oza na bilanga na yo, oza na bato bakatelako bilanga, onyokola bango parce que donc barevendique mpe badroit na bango te. Mais sala mosala yango oyo bango babandaki kosala yango soki omikoki te. Bomoni mokili oyo tomikokaka te. Soki bolandi spectacle wana, il y a un message fort ya bato donc aramener savoir, aramener mayele ya bato. Poutine de l'écriture, père ya bapeti atali, alobi: "Ah, mais bobelela bino bato wana bosala baémission, bobelela gouvernement, il faut asunga mwana mwasi oyo." Non, na événement oyo gouvernement mpenza ifale batala yango, bazala na vision ya koloba ke non, tosunga mwana mwasi oyo. Botala kuna ye akendaki spectacle kaka oyo atali kaka ya baouvrier, mais c'était fort. Donc parce que oza travailleur, c'est ce qui se passe au Congo. Mutu arevendique droit na ye te. Bato ebele bakufi na Congo, eh, mpo na korevendiquer badroit, eh. Bomona kaka masasi wana babetaki wana te, papa Serge ye abetibeti masasi wana. Ça se passe au Congo. Moto arevendiquer badroit na ye, donc yo olingi osakana na ngai, abomi yo mpo pesa stress te. Sikoyo yo ozozwa bato ya misala, otie bango wana. Bato ya misala otie bango wana. Bandeko, boaimer, bopartager, hein? Mais ozoyeba bavaleur na bango te. Boyebi bato combien bakufa na mboka na biso na Congo mpona korevendiquer kaka droit na ye? Boyebi bato combien misala esila bango kaka mpona aye korevendiquer droit na ye? Droit de l'homme eza te. C'est un message fort, c'est un message fort. Moto azokufa kaka, baoboma motu kaka mpo arevendiquer badroit na ye. Tobetela yango mpe se te. La grande famille, eleka boye te. Kongo na biso, bamakambo ezoleka trop, voire même ata na baéglise, voire même ata na banani kaka ya bacongolais. Je sais pas trop na bamboka bato mosusu, mais lorsque toyebi déjà na Congo na biso ezalaka déjà, c'est grave. Bozolanda la grande famille. Donc ozala mokonzi, bareproche yo na eloko te. Donc yo nyonso ozoloba kaka nde yango wana, il faut kaka bato parce que oza mokonzi. Non, non, parce que na bato wana mpe wana, baouvrier wana, eza motu oyo baza mpe bamisusu oyo baleki yo na age, bamisusu mpe baleki yo na sagesse, na intelligence. Mais lokola baye koluka mosala epa na yo, lokola yo oza likolo na bango te, barevendiquer mpe badroit na bango te. Non, non. Non, il faut to éclaircir spectacle wana eke straight na bato oyo baza na baouvrier, bato oyo baza na bato ya misala, bato baye baza bato moko na oki oloba keno baza baincompétent, bato moko boye oyo balingaki bokonzi na bango. Elobi ata nani. Nani oyo babandaki kojoue na Poutine yango, mwa mobali oyo nani oyo akomaki Jésus na suka wana, nkombo ne ezolekela ngai, ye kutu nde tobandaki kotuna nkombo ne mingi na affiche. Non, le monsieur aza fin. Alobi les dieux de ce monde, c'est-à-dire que non, parce que yo oza mokonzi, donc bokomi banzambe ya se, bonyokola bato mpo baosala epa na bino, likolo nango obomi bango. Bandeko, boyebi, parce que bavanda na bango basilama kaka ndenge bomonaki basi babimi baolela. Yaya, basi ebele na Congo baza bongo, batikala baveuve mpo mibali na bango barevendiquer badroit, babomi bango kuna mpo barevendiquer badroit. Yes, siko moto aboye famille libota, moto yango oyo vraiment tolobi ke non, naoyeba te famille libota soki toza combien ya koloba ke non, tosala eloko moko boye, soki ya ndenge nini, ata ke non mpo na Poutine oyo, nazoyeba te. Toza ebele, famille libota, toza ebele na monde. Tozela kaka te, toloba kaka ke non, bandeko ye te, soki mpe ndenge nini. Non, famille libota, il faut totia mayele esika moko ya koloba ke non, awa abeti showbuzz, producteur amonani te, sponsor azomonana te, mais nous, famille libota, tokoki otiaka loboko parce que toza fier na mama biso. Ata alobake non, ata abimi na Kongo, ake kote mosusu, ekopesa. Boyebi bato combien baleli na kati ya salle wana te? Bato baleli, nga kutu na nde nakokaka te. Tala ndenge akoti na personnage ya boss, tala ndenge akoti na personnage ya patron. Yaya, kibokonzi oyo, kileadership oyo babotamaka nango. Siko baouvrier babalukeli ye, tala ndenge amikwei, amibwaki mpe na se. Menace eleki ya baouvrier na ye, alekeli sikoyo baouvrier na ye mayele mpona kobenga police, bopesa nga 5 minutes. Nzoka alingeli bango bulu nde ya boye. Komona ke non, ok, fine, tokende kokutana na restaurant moko boye, tokende balabala boye, baenlever bino kaka na balabala kuna, babomi bino mpo na borevendiquaki badroit. Ça se passe au Congo, ça se passe au Congo, la grande famille. Ka soki nakosi boyo, bamama bebe, so okosi, ngai nakosaka te, naoloba nde vérité. Eza na bato mosusu azali kaka na kati ya spectacle wana, akende mpe kaka loyenge, ozwi message nini? Parce que na baspectacle wana, baévénement nyonso eleki wana, il y a eu de message, ma message ezalaki oyo elobi, ata ye moko DJ, soki bobenga bango ba MC, ba MC, alobi nini? Les choses sérieux commencent maintenant. Bozala kimia, bozala attentif, bocomprendre histoire. Nani acomprendaki histoire? Gouvernement, tobeleli mpe bino ti, hein? Ministre art, makambo yango oyo moto okoki koproduire, moto akoki kolongola ata soni ya baartiste. 50 femmes qui inspirent, bokokende kozwela biso bato oyo bamemi kikuluna na réseaux sociaux, bato oyo baye kobebisa art, bato oyo baye kodiviser baartiste. Moto aye kodiviser artiste, bobengi femme azo inspire, Poutine mpe azalaki mpe choisi na parmi ces 50 femmes là, mais akendaki na ye te, vi kende azalaki ne busy, busy, busy ya koloba busy. Botaka événement oyo ndenge eleki lobi, ndenge elekaki lobi wana, pardon, soki azalaki au four et au moulin te, tolingi tolia ndenge toliaki lobi wana te. Moi, je parlais, nasololaki na mutu, nabengi pa kulutu mpo nabombaka akombo na ye te. Pa kulutu, ebongo ezali pa kulutu ou bien prince eza ou encore papa, tonton prince. Poutine asa komi na sala bia, akomaki depuis kala kala mpo azolandela makambo nyonso. Boimagine, mpo mosala mosusu, yaya, okotia espoir na mutu te, aussi miso touche. Akomaki kala, azolandela mpo ebimaka ndenge ebimaki wana. Et pourquoi pas des félicitations? Pourquoi pas, Pourquoi pas, la grande famille? Mpo na nini te? Mpo na nini te tolobela lorsqu'elle est vivante? Mpo na nini te? Mpo na nini te gouvernement lelo etelema, eloba non, tosponsorize mwa mwasi oyo? Lelo mama Boli paix à son âme, elle ne plus. Ma Boli wana akufi aza na Maroc, nzoto na ye kozonga. Est-ce que bazwaki ba soutien moko ya makasi lorsque bazalaki na banzoto mpenza makasi, bazwaki ba soutien makasi na gouvernement? Totunana kaka. Mpo lelo ere ya maladi, gouvernement ezwi nini, tout ce que baosalela wana, tout nyonso bakosala wana eza trop tard, parce que eza déjà trop tard, parce que aomona yango te. Elle pouvait peut-être mieux vivre, amona ntango azovivre, amona ba biloko oyo gouvernement esaleli ye lorsqu'elle était vivante. Etikali kaka nkombo ya koloba aza moto ya leta, leta ekokunda ye, oui, mais lorsque azalaki vivante, leta esalela ye nini? La grande famille, bo aimer, bo partager, nakomi koshite, bopesanga kaka quelques minutes, ata 30 minutes, après naosala live po to partager, hein, to partager ensemble quoi. Sylvie akendaki kozwa trophée, Sylvie akendaki kozwa trophée, tosaleli yango mpe makelele te, tosaleli yango makelele te, vu que no tozalaki na mama na événement, vu que no tozalaki na mama na likambo, vu que no tobanda kozela ke non, le 29 oyo eleka, tozwa bakimia oyo tozwi, tozwa bakimia oyo tozwi. Dites-moi. Franchement bandeko, mingi ya koloba eza te, tokumisi kaka Nzambe. Tolanda lisusu image Sylvie akendaki kozwa. Pardon. Mama Sila. Mama Sila Bisalu. Bomoni Sylvie en robe verte. En robe verte. En robe verte, eh? Nde bo balobaka bino bato wana boyebi ba français, biso déjà tokota na mboka ya ba anglais awa. Osola nani français? Azalaki na robe verte na ye wana. Balekani ye kutu atelemi mopanzi. Atelemi mopanzi. Azwa déjà. Oyo eza soki deuxième na 50 femmes qui inspirent. Ye eza mbala liboso. Ye eza mbala liboso. Tala ko trembler. Et puis ndenge eza wana, bolanda kaka soubassement ka nde na oloba, maloba na nge ezalaka nganga. Basi balandelaki ye, bayebi ke non, na ba mois boye bapesaka mois de la femme. Basi bake bakoti-koti kuna, balobi bakotisi kombo na ye. Je vous dis vrai. Bayebi ke non, na mois de la femme baliberaka nani 50 femmes qui inspirent, ake kosomba trophée. Bolukaka ba gloire oyo boza ba incompétente. Boza ba compétente te, mais bolukaka ba gloire. C'est au moins ça la grande famille. Et c'est ngweza kaka ya koloba ke non, on est dans les bons. Notre Dieu azalaki au rendez-vous. Nzambe na biso azalaki na rendez-vous. Et voilà quoi. Nzambe na biso azalaki na rendez-vous. Na sisa awa nake kotala film ya nani? Nao natali yango te. Candy Star bandeko. Candy Star na mission de service. Na sisa awa nake kotala yango. Vu que 9e épisode pe na fin. Esili lelo na otala yango heure moko comme ça na koya na DG, na koya na dessert. Esili na 9e épisode. Na 9e épisode 40 minutes. Alors na otala yango après. Vous comprenez la grande famille. Alors l'essentiel c'était ça. Sylvie akutanaki na mama Silauka, na mama Loketo, na nani kuna kozwa ba trophée na bango ya ba 50e soki femme qui inspire. Soki bobandi boye bino pe kuna kitoko te, eh? Ye ndenge aza na inspiré bino na nini? Inspiré bino na nini? Tala na bandi nakoti déjà na film. So. C'est au moins ça la grande famille. Je vous aime. Je vous aime franchement. Nzela mosusu te nakolanda, bobele se nzela na yo. Nani alakisanga nzela ya solo? Bobele yo. La vie, la vérité, le chemin, mosusu te se. Oh là là. Voilà. Et nous voilà. Très bientôt déjà. Ça va, Jinda. Jour J moins 2, hein. Showbiz. Ça va tomber. Préparez-vous. Serrez vos ceintures. Maman, pas c'est lundi. Ouais, les choses difficiles à commencer. La maman, hein, les familles, les vôtres. Toujours. Toujours. Alors, ye Poutine déjà asalaki bino makambo ya makasi ebandi, topika topika showbiz nde makambo bandeko, surtout babiso bamosusu bamama BBC, bosupporte biso, eh. Bosupporte biso mpo tokosere ceinture awa na niveau moko. Pardon mbandi, parce que showbiz déjà togagné, il y a plus match là-bas, match eza esu te. Soki bokoya botonga o bocritiquer showbiz, boya boinformer bato date totie eza ya boye. Na ntango botya date, boliesa mpe bato wana, bomelisa bango VIP ka ndenge ekendaka. Na orépéter, non, répéter la grande famille, vraiment bandeko, merci beaucoup, merci beaucoup na bino nyonso oyo bosoutenir biso, bosoutenir mpe Poutine. Voilà quoi, merci na bino nyonso. Nakomi na suka, napema moke comme ça tosala nakota live esala bien, parce que bato ebele bazozela mama BBC live, mama BBC live. Alors yango wana, je vous aime bien, tokutani prochainement. Tokutani bandeko, bozala toujours branché, scotché na Bellevue Télévision. Je crois lelo baotiela biso teaser et puis na présentation sûrement, et lobi tobandi film na biso ya méritocratie, hein? Ya tobandi yango. Alors, et ça vraiment bien, tofocus, tofocus, tofocus na miniti oyo. Bos'attendre te ke non, bavoisin bakoya kobetela biso maboko te, bakoya kobeta maboko te. Par contre ke non, baoluka kaka eloko ya kocritiquer, mais eloko ya kocritiquer eza te, parce que salle etondaki nde ya motuya yango wana. De deux, événement elekaki perfect et réussir, émotion ezalaki, bainvité surprise bazalaki, bato balie bameli. Sikoyo boyebela, boyebela kaka. Ah oui, hein? Ah oui, boyebela, boyebela franchement, boyebela. Tolanda nanu papa Elombe, eh? Moke ndenge azoloba awa. Je suis venu à une soirée théâtrale et la soirée a tenu ses promesses. La soirée a tenu Bolanda ye, la grande famille, papa Elombe, bolanda ye. Un agréable. tenu tout le monde en haleine jusqu'à la fin. Et c'est en fait la renaissance du théâtre. Ça fait des années qu'on n'a pas donné des spectacles, qu'on n'a pas vécu ça. Et aujourd'hui, les gars ont ressuscité l'esprit théâtre. C'est ce qu'on venait de suivre avec la pièce Commandant Jésus de Wembo Sako. Ouais. Commandant Jésus de Wembo Sako, c'est l'auteur. Dans une mise en scène de Belvi Kandi, et tout le monde rentre satisfait. On s'est bien régalé, on a aimé et on aimerait encore revivre cela. J'ai dit bravo aux artistes et je félicite les organisateurs. Merci beaucoup. Oh. D'accord. D'accord, alobi baomeka déjà Zénith. Boyoki, eh? Boyoki, baomeka déjà Zénith. Aloba merci, famille libota mobimba, merci, ozalaki vraiment rendez-vous et ça montre que ozali na posa na biso, biso mpe tozali na posa na bino. Et Nzambe abomba bino, bozalaka tellement important, baamoureux nyonso en général ya théâtre. C'est très important d'avoir ses propres fans, bon, ezalaka bien. Surtout que osali eloko nomo omoni public na yo répondre. Tozalaka fier nango. Et puis public tosentir vraiment que tozalaki wana, surtout ntango basali monte mo ya miel, bato bagangi. Impression par rapport à spectacle ndenge eleki? Oui, en fait, il y avait que du professionnalisme. Eloko na déjà masala na Gesho azalaki wana, mon ami déjà ba ina, donc Gesho azo représenter déjà ina makambo eleki wana kitoko. Nga mpe en tant qu'artiste et comédien nazwi temps na nga malokwa fani ya oseka, donc babetinga mpe bamakemba nde nabetaka leo babetinga yango, donc ça s'est très bien passé. Master na nga Bellevie, vraiment wana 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 mutu na nga vraiment, et nakoka koféliciter surtout moninga nde naza boye na année nasalaka ata na année ezalaka na 365 jours, nasalaka ata ba 200 spectacle na année chaque nini. En fait, bato bayebi, surtout bazala tozalaka na banuméro, bamonaka je vous invite, je vous invite. C'est pas facile d'inviter les gens et puis barépondre. Donc nde bato bayebi na biso Bellevie ya makemba koteka. Genre ya spectacle ya boye, tozali kos'attendre kaka na genre ya spectacle oyo bosalaka ba one man show? Bon, normalement je m'attendais à tout. Ah, je m'attendais à tout. Nayebaki ke tokokuta mpe eloko moko ya boye mpo bagesho bamaster na nga, coach aza wana, Dacosta aza wana. Nayebaki là où il y a des gesho, badacosta baza, biloko moko ya boye kozanga te, et badécor mpe baza. Nayebaki ke biloko mpa one man show kozanga te. Donc en fait, je m'attendais à tout. Bongo baimpression no ntango omoni baivoirien mpe baassiste na spectacle na bino bacongolais, spectacle oli ezala lingala na lingala, mais ya na ntango mpe ekoti mpe French, baza na facilité ya capter message mbala moko? Eloko na oyebi so bayoka te, ndeko na nga, kota baivoirien nayaki te, ozoyoka, kota baivoirien nayaki te. Donc nyonso baivoirien basali ekutani nao. Te, bajoue te, mais bazalaki na salle. Obike namoni bango mpe te. Ah bon? Mais encore baivoirien bazalaki na retour, baprofite bapeselanga goumbo te wana, ex na nga. Ah donc bapeselanga goumbo. Merci vraiment. Spectacle moko monene yango ezalaki ma inédite par rapport ya yo, appréciation na yo ezali oyo ya spectacle? Bon, voilà. Oyo baza partout na monde basepeli na spectacle osali, nini okoloba mpona bango? Bon, na spectacle oyo topesi bango nde basepeli nango, tosepeli mingi. Merci beaucoup et je crois qu'on va continuer à donner le meilleur de nous-mêmes, travailler chaque jour, chercher à donner plus qu'hier. C'est notre cheval de bataille. On va essayer de donner encore beaucoup plus. Dans notre temps, on va continuer à soutenir biso, bas'abonner toujours na Bellevue TV mpona kozwa kolanda bameilleure série na bango. Sincèrement, cadeau ya monene oyo bapesaka biso, oyo bapesaka mama Bellevue surtout en particulier, c'est d'être scotché, de liker, de s'abonner, de commenter, de partager basérie télévisée ou télédramatique, voilà. Merci. Et surtout merci na bino presse badanze. Merci beaucoup. Toyoka siko mama Top. Mama Top alobi na ye te, c'est au moins ça, la grande famille. Je crois boyoki, mais bato ya mitema mabe bakomi ofinga wana papa Elombe. C'est grave. Sikoyo yango nauti koyebisa bino awa awa pourquoi baofinga papa Elombe. Si mpo bayebi keno papa Elombe aza papa ya nani, mais ye asa boyi papa Elombe, alobi papa na ye oyo aformaki ye eza nani. Bodo na oya mpo na matière oyo na oya yango bien, nabeta yango kitoko awa, nake nango kanga changa changa na changi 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 yango kaka bongo. Tokutani la grande famille, nake nango changa changa, mais eza mama na matière. Je vous aime bien, tokutani prochainement, naosala live kala te. Bisous.